akomaki mwana wa Nzambe na batisi nazwelaki ye libiki tosambela. Oya bakristu batikali na mao motema mingi benza lia ye. Kristu abondo bango pe apesa bango mpiko lisusu tosambela. Mboya bayebanso bakokanga motema mpe balembete pasi ya bango ekoma libonza kitoko miso manzambe tosambela. Ndenge bandeko bazali kotika mokili moye na nzela yesu biso moko tomilengele malamu mpo ya mobembo masuka tosambela. Libondi ya solo po libota ya ye toko bonde la bongo po ya Kristu mokonzi wa biso po bileko biso seko. Amen. Mokonzi azala na bino. Totombola mitema epai ya Nzambe. Otondo mokonzi Nzambe wa biso. Bongo totondo botondi mikolo miso mpe bisika biso. Wana mosala mwa biso mpe libikila biso yo tata mosantu Nzambe abokasi bonso mpe walobiko ebongi totondo yo mpo ya Kristu mokonzi wa biso ye moto ayeli biso elikia ya nsekwa tozali na mawa solo Nzambe tosengeli kowa kasi elike ya bomoi balobiko ekobondo biso mpo ya bato bayambi yo mokonzi bomoi bokosila te kasi boko bohongwana pe kufindako efandaka biso awa onse okobongisela biso esika kovanda seko likolo yango wana elongo na banzelu mpe na bakanzelu na bangwende mpe na bankumu elongo na mapinga malikolo manso tokoyembela nkembo yayo mpe tokoloba ntango inso yo mosanto yo mosanto yo mosanto santo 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 yo Nzambe mosanto santo santo
mokonzi yo ozali mosantu yo liziba lya bosantu bonso yango wana tokobondela yo santisa mabonzama ye eli mosantu akitela mango makomela biso nzoto na makila ma mokonzi wa biso Yesu Kristo. Mokolo bakangaki ye amipesi mpe andimi koyoka mpasi akamati limpa atondi yo abukili yango apesi bayekoli baye alobi kamatani bolia yango bino banso eye ezali nzoto ya ngai na kokaba yango mpo ya bino. Esilisi bango kolia akamati penke atondi yo lisusu apesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso eye ezali nkeni ya makila mangai makila mabundiko bwa sika mpe bwa seko makosopana mpo ya bino mpe mpo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai. Mokonzi Yesu tokoyamba solo Ore osekwe okosonga nakemo. Mokonzi Nzambe tokokanisa liwa mpe seko ya mwana wayo tokobonzela yo bilei bikopesa bomoi bwa lobiko tokoto ekokula biso nzoto na makila ma Kristu eli mosantu asangisa biso tokoma se moto moko. Mokonzi eli mosantu asangisa biso tokoma se moto moko. Mokonzi kanisa eklesia ya yo epalangani onse mobili okolisa bolingo bwa yo omitema na bana bayo kanisa François papa wa biso na Fridolin Cardinal episcope wa biso wa Lukumu na Edouard Vincent Crespin na Carlos ba episcope basalisi baye ba episcope Laurent na Robert na banganga Nzambe banso badiakoni bamonfeleli banyango balikili bayangeli ba ekolo ya biso na mpe bato banso bapalangani omolongo mobimba. Mokonzi okanisa biso banso okanisa mpe mosaleli wayo tata Justin Makalamba azalaki na biso omolongoli onse ye mikolo tuku inei ekoki obengi epai ya yo na batisi mwawaki liwali ya Yesu bongo asekwa mpe sekwa ya mwana wayo okanisa mpe bandeko babiso basusu bawe okati ya libota okati ya ekolo okati ya eklesia okati ya paroisse mpe okati ya CVV bazalaki na eliki ya kosekwa okanisa baye banso batiki nse na nzela ndenge na ndenge oyamba bango mboka yo bamona elongi ya yo. Mokonzi okanisa bango banso motana atiki elongo na baye basusu banso bakolikia na nsambo ya eklesia mpe bakozala nzonga ya libota tokobondela yo oyokela biso banso mawa oyamba biso bomoi bwa seko
elongo na ngondo mosantu Maria moboti wa Nzambe, elongo na Santu Yosefu moninga wa ye wa libala, elongo na bapostolo pe na basantu bayo banso, Archanzelo Gabriel mobateli wa paroisse ya biso, Santu Jean-Marie Vianney mobateli wa banganga Nzambe banso, Santu Justin ndoyimo Santu atata Justin po anani tokosukisa ilaka lelo, basantu Martine na Clarisse tokokumisa mokolo lelo, ba Yesengo Marie Clémentine Amarite ya pe Isidore Bakanja bazalaka bandeko bayo awa onse bongo tokumisa mpe tokembela yo na Yesu Kristu mwana wa yo wa boye. Oya Kristu elongo na ye mpe nkombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso ozali na elimo santu tokoki kosambela lusambo mobikisi alakisi biso. Tata wa biso ozali likolo bato bakumisa nkombo ya yo bandima mokonzi wa yo po elingi yo basala yango se lokola bakosalaka o likolo pesa biso lelo bile bya mokolo na mokolo limbisa mabe mabiso yate pe obikisa biso mabe manso tokobondela yo mokonzi obikisa biso mabe manso opesa mikolo ya biso boboto na lisalisi ya ngolu ya yo tokoyoka esengo yo lakelaki biso pe tomona mokolo Yesu Kristu mokonzi wa biso akozonga na yo mokonzi na yo mokonzi ngoya na ngembo olileko biso seko mokonzi nakopesa bino boboto bongai otala masumu mabiso te kasi tala boyambi bwa eklezia yayo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lyoko yo ozali mokonzi obileko biso nseko. Amen. Boboto bwa mokonzi bozala na bino. bandeko nyonso ya bingomba na biso nyonso ya kisasa oyo bazali na kati ya l'église napesi su longonya na bandeko ya chapelle batikali biso ta mokolo moko te ntango nyonso bazali koya kolendisa biso
bandeko na ngai Église catholique balembaki ngai te ntango nyonso babandaki kaka koya kolendisa ngai ndeko ezali nzela na biso nyonso kobanga te moko mosusu navandi kaka ngai moko nazwi bible na bandi kotanga nafungoli kaka boye natala na kati na Ecclésiaste baza kolobela ngai ezali ntango ya kobotama mpe ntango ya kokufa banda wana bandeko nazwa kimia banda natangaki passage wana Ecclésiaste nazwa mpenza kimia ti lelo na ndenge bandeko nanga baza kolendisa nga bandeko ya Saint Félix place toutaki batiki ngai te ntango nyonso bazali koya kolendisa ngai napesi bino nyonso merci napesi mpe famille merci batikaki ngai ta mokolo moko te merci. Nzambe yeme oyo ayebi motema moko na moko ya biso azongisela biso bambima nyonso malamu tokokana bongo lokola tulobaki yango na misa tokosukisa lilaka lelo mona bimeselo ya biso wa katolike wa tokosukisa lilaka okati ya libota tokobanda eleko ya sika ekosengaka te tobenisa ndako yango wana sika tokoleka na losambo mpo ya kobenisi ndako mpe na nsima tokopesa bino bobenisi mpo te tosukisa misa na biso oboto nzambe abokasi bonso mpe alobiko tata mokonzi wa biso Yesu Kristu tokobondela yo pote nguya ya yo yali mosantu eyingela wakati ya maimai awa okokele mokili oyo ebandela elimu wayo akotepatepa likolo ya mai pote ayingisa ngenge ya yo kati ya yango mpe apekisa mabi manso mabe mamongi na satana bongo tokosenge yo mokonzi mabongi mana mayeli mosantu mayingela mpe na mai mayema kosalisa biso mpona kobenisa ndako eye nsima ya lilaka tokobondela yo mpe lisusu mokonzi olekisa mabinisima yo likolo ya mongwamo awa ekolo ya yo na bakonzi babe bakati bondeko na yo obebisi solo na nzela ya mosaleli wa yo Elize mai ekolo ya yo elekisi mibu misato mobimba bakeleli mai bwale eyingeli okati ya bango ebongo awa ngisa bokezubwa yango na mai yango wana apetoli mai na nzela ya mongwa ebongo awa mongwa mwebozwi mabenisima mauti na yo mei mazwa lisusu bokezubwe bopetolaka mai oyo elekoelize potela tokosangisa mongwa mwena mai mayema binemi mokonzi mpo akobenisa ndako ye bisika biso tokoliakela mai mayema binemi masangani na mongwa bikoma bisika bibenemi esoko yo ingela oyo eleko ya sika mpe ya boboto nzambe abokasi bonso mpe alobiko tokobondela yo olekisa bobenisi bwa yo kati ya lopangolo ye mpe ndako ye esangisi esika ezwi lisusu bobenisi bwa yo olo na présence na yo à travers mapinga malikolo barkanzelu na awa lisanga na yo pote libotali ya yo ezala na bobateli bwa yo se lokola ozalaki attentif na Abraham, na Sarah, na Isaac, na Jacob ozala mpe attentif na libotali ya tata Justin na bayebanso bakozalaka ondako eye bayebanso bakozalaka o lopangolo ye na bayebanso basusu bakozalaka mosika kasi bazali motema moko na bango mabenisima emameli na bango matomba mayeki basengeli na yango pote bazala libota esengo libota ezali na elembo ya yo libota ezali na bobateli bwa yo ozali na bokasi bonso mpe na nguya obileko biso sekolo Amen. mongwa moye mosangana na mai maye nkombo ya tata mpe ya mwana mpe ya eli mosantu Maria Lusaku Otondi gracia, mokonzi azali na yo. Maria Lusaku Otondi gracia, mokonzi azali na yo. Abinisi yo yango ya basi banso. Abinisi pe Yesu mwana wa yo. Santa Maria mama wa Nzambe.
Sambela poya biso basimuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Maria Lusafu. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo atango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basimuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Maria Lusafu. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo atango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basi. Abenisi yo yango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basumuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basumuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basumuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basumuki. Sika wapi utango ya libana biso. Amen. Otoni gracia. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Sambela poya biso basumuki. Sika wapi utango ya libana biso. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa biso. Maria Lusafu. Otoni gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe. Abenisi yo yango ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria mama wa Nzambe pe abateli ba conviction na ye c'est na Nzambe. C'est bongo na kati ya exercice nyonso wana pona ilio convaincre. Oza na posa ya kozwa na kelasi esengeli na mimekano bakopesa yo ozwa malamu ozwa bilembo ndenge esengeli pote omata na kelasi oyo ekoya nsima. Bakosala selection esika boye ezala na maematali lisano ya ndembo ezala maematali na basport mosusu esengeli ko convaincre po baadmission eye na kopartage na bino lelo yango wana kozonga nsima te. Ezali exercice moko ya pasi koleka po biso bato tellement mokili ekotia biso boso baboko makambo mbala na mbala boso banzambe ba épreuve ebele ekobimisa biso lokola bato ata mokolo moko bayambaka te na lolenge ya biso ya kopesa nzambe moko na facilité nyonso na pete nyonso okomona moto azalaki na boyambi koleka mbala moko awena tokutani na nganga nzambe moko ntina diocèse ya Strasbourg avandi na basi awa akufeli ndeko wa ye alobi nzambe abosani nzambe yabi likambo na ye awa nzambe yabi likambo.
ça quand on se tient bien avec le nom eh mais j'ai cassé mais t'as ma zone tu m'écoutes ya zala na bino Nzambe wa bokasi bonso abinisa bino Tata Mwana na Elimo Santo Misa esili apema na boboto